mabe pourquoi? Parce que Demeure nde aza bongo, ndako avandaka c'est Fally. Garantie ya ndako, TV oyo Demeure atalaka, Bakiti oyo Demeure avandelaka, rechaud oyo Demeure alambelaka, basani oyo Demeure alelaka. Nde azwa yango pa ya Fally, pa Fally nde nini? Demeure azalaka na ndako te. Ou soit azalaka na problème ya ndaku, garantie esilaka mais azalaka na ndaku te. A se retrouvaki libanda na mwana. Et 300, 300 warrior, 300 warrior mutu basangana po Demeure alobelaka Fally. Donc 300 warrior balobi Demeure abandi olelela bango, naolobela yaya, naolobela Fally mais na na esika olala te. Demeure mpo nini mikolo ozosala te epa bato? Moyen kota kolala eza te, eloko ya kolia eza te. Nde 300 warrior basali groupe, basangiseli Demeure mbongo. Mbongo esali 4500 dollars. Mbongo 300 warrior. Soki baosilikela Demeure baza na raison. Po meme TV oyo Demeure atalelaka, pire encore meme ba telephone oyo Demeure asalelaka, ba mama warrior mutu bapesa ye. Donc meme soki camera Ordinateur ba warrior mutu ba sombela ye cote wana biki nini ah nene mwana biki na classe pe ezalaki arrive ti na classe na lycée mwa bino ekomela bino te okoma na biki ya boye biki ebukani to olieli biki obimisi eloko oyo nga biso na lycée tobongisa tozokoma naosaka na système ya kala. Donc nga pe nazoka comprendre te oui yango nde epesi bango droit parce que a mosali na bango. Bapesaki ye biloko wana te po aza journaliste moko boye aza neutre nde bapesi ye biloko wana epesi bango droit sur ye. Tozala ba realiste soki bato baza ebele basalaka ba emission baa mpe na baproblème ya ndako bazwela bato wana ndako te soki bazwelaki ye ndako basombela ye tv basombela ye kiti basombela ye mbeto basombela ye na drap ya ofinika parce que bamonaki ke aolobela Fally donc abanda olobela Fally. Yango wana bomonaka ke demeure ba musiciens nionso alobela bango mabe baka Fally bien parce que meme garantie ya ndaku eza mbongo ne te 300 mama warrior so pe 300 ba warrior ya basi to mibali mutu basanganaki bapeseli basangisi mbongo 4500 nde demeure Azwa garantie ya ndaku, boyebi ke ba koto kuna ba mbinza ba ndaku ezalaka moins cher. Nde Demeure asomba mbetu, mbetu eza mabaya ya mbetu na matela alalelaka ya ba warrior na ba donc na, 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 na television atalelaka TV, ba kiti, ba sani nioso ya ba warrior. Donc Demeure a na droit te ya critiquer Fally Ipupa parce que azo vivre grâce à ba warrior po esika kolala ebi okozanga esika olia eba bato okuti baokabola biloko eh olia mais ntango ekomaka 18 heures ekomi kokota oui donne mon téléphone bon pars avec je vais prendre après ntango nalingaka tia ba audio ah tu avais mis 60.